Peuple congolais, Bokoto, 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 Bokoto. Bokoto, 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 l'air est grave, l'air est grave. L'air est plus que grave. Bana Congo, Bokoto, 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 Bokoto. Bayenyo sobozo la nanga na Facebook nangai. Bokoto, Bokoto, Bolimbisa. Nandenge bandi retard. Na oti kozwa délégation à Batwa Makasi. Oya lo rapé a tini bango na oti ko placer bango na hôtel Bakomi. Eko e banaka mardi, hein. Batwa Makasi bazwa médaille. Bango bakozala liboso biso na sima. Bokomo na bino moko makambo ekoleka. Ya lo raso koko merci. Na délégation ekomaki longwa 18h30 na Bruxelles, na placé bango na hôtel jusqu'à mardi et les 18 bino ba itali ba batadi pe de ayi de pesi bokokutala na Batwa Makasi oya lo raso koko pazwi et longo na ba kombata ba résista ba patriote et kozala dega bokoto bokoto merci na ya lo raso koko merci vraiment na remercie yo. Mobale azalaka ndenge wana na mabele na yo blague te lokwa tokaki ba maître na bango balobaki bokokutana na ba maître ya solo oya solo osoka betso likofi bwe mashoir komi na dikoche komi na mashoir sa betso ku na tolo komi na mokongo ezongi na tolo. Yangwana bokoto l'air est grave. Bande kwa France. Bande ko nyoso ya France. Boli misangai na joli mwa retard. Il fallait na bana na 21h30 juste. Mais na outi ko place bato délégation. Oh tu ya l'aura so kokatini na place bango na botel. Merci mingi boli misangai. Tozo kena na bitumba bobanga tete ko gagner. Jamais IDP se koka Congo. Oye zali bitumba ya Congo ya mabele, bitumba oye zapo na Bangala te, Baluba te, Baswahili te, Batabandundu te, Bataba Congo te, Bakatange te, Sud Kivu, Nord Kivu te, Kisangani te, Kindumaniema te, Kinshasa te, za mabele ozonje. Lokola bino batwa IDPS batribaliste. Oyo bozala sima ndeko na bino oyo, il dirige rien, il contrôle rien, bah, fabriquer, n'a pas tout, langue. Oh, bah, exterminer plus de 12 millions de Congolais. Boya, rendez-vous à les 12, les 17, na 12 heures, na porte, na mi, 11 heures, 10 heures, beaucoup ta délégation, et qu'on s'en a blindé. Et l'on a battu tout, y'a ma casse, oh, y'a l'aura, du bango, bah, y'a, awa, beaucoup moins, ma cambo, oh, y'a kouleka. Peuple congolais, ban à France, oh, tout, bah, y'a mbaki, Martin Fayulu, le président Eli. Na otai pe kosura na président Eli lero na tindele banjembo po azape na meeting le 20 azo zilape force na biso a libanda po egumate pression ya Kinshasa boyebi ke jamais Belgique ekoki kotombe. Belgique ne tombera jamais, la France ne tombera jamais, Londres ne tombera jamais. Lokola bato ya IDPS ba eta a Liban oyo bazali ba tribaliste oh bazali na sima ndeko na bango isofu na mabele ya Congo tukulakisa bino démonstration ya force depuis histoire ya Kombe Banda ba musique ba wera ba jibe ba fali beritier ba kosa bokomo na démonstration bokoki mabino tout ya ona bengi délégation ba jeune ya France. L'air est grave, l'air a sonné, il est temps ya ko débarrasser na IDPS pour tous. Il est temps, yako kimisa bango na kata Belgique. Il est temps, yako bloqué bango, ba jeune à 18 ans, 19 ans, 20 ans, 25 ans, 30 ans, tina likolo, les 17, les 18, n'Europe, mobimba, misale ezate, mabele ya Congo ezali onge, mabele ya Congo, soki to tiki ba traître wana, o ba traise mbo cannabis, o ba adopte ba Rwande, ba adopte Rubero, ba dete, adopter Batouchi pour basa l'alliance, basa l'alliance na Batouchi, boye ba ke to komi be esclave pour le moment, toza be esclave.
Mais ce qui est toti kala Congo et comme à l'okola Australie, et zoe bana dessin, et zoe bana les 17, na les 18. Yaman a remercié à Laura Sokoko na 5 minutes tout bateau. Bozana Facebook, Bolimbi Sangai, Bokoto TV, Bokoto TV, bo s'abonner. Parce que l'air est grave. Pour na que nous sa à part, pas petit nangana, tout ça à Fabrice, ou bien, ils n'ont pas si nakel na ba micro à bat. Bolimbi Sangai, na komi kousa pone bi ke a na Facebook bozola nanga mokili mom ba millions de Congolais bozola nanga parce que na ye ko gumate bino en ya mabele na ye ko gumate bino kanda parce que à venir à Congo ils ont enjé biso peuple congolais tous en danger ba exterminer biso ba bomi biso ba piller ba richesse biso tomo na bato moko boye o ya zala kiawa o ya boma tata na ye Félix et Tilo, non, maman Marthe, Baboma, Tisekedi, Nazo confirmé, mais nous pouvons confirmer, en gros, maman Marthe, Moutaboma, Etienne, Tisekedi, a sepela na liwa. Avant Tisekedi, mat avion, maman Marthe, a kanga, Tisekedi, 3 jours, yena Félix, ba kanga, yen zala, na katandako. Peuple congolais, bon, di manga, te, moi, je m'en fous, Nazo, pèse, non, comme information fiable. Merci, Nabal Diaspora, ya Belgique, ben, fermier. Ba docteur, ba aide-soignante, au tout Congolais, zola nanga na Belgique, les 17, na les 18, misala ezate. Ba okene la bino nil par, ba kolongo la bino misala te, ma belé à Congo, Belgique, eza une histoire à Congo, bobi ki ba berge, ba kolonisa Congo, soki Belgique, to bomi bitumba ya Congo, boye ba ke, esili Congo eke, pondenge zana, bande konabiso ya IDPS majorité ya bande konabiso a Kasai baza ko soutenir nde konabango ndenga zana il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien. Parlement na maboko a Kanambe, Sénat na maboko a Kanambe, premier ministre ya Kanambe, ba gouverneur ya Kanambe, ba boukoumese ya Kanambe, ba chef coutumier ya Kanambe, ba majorité ya ba ministre tout ya Kanambe, imperium ba mercenaire ya Kanambe, armée ya Kanambe, ye andimasa la kaki figira, bande kunaye ya Kasai, pa ba Kasai nyoso, pa bande kunabiswa baluba nyoso, mais majorité ya baluba bande kunabiswa Kasai, baza ko soutenir de kunabango a teki Congo, mais baza ko mona ngote. Bokozala imilie na kombo a tata Nzambe, bokozala imilie na kombo a Seigneur Jésus, bokozala imilie soki ka kimbanga kufaka na prison a Katanga, Félix okozala imilie, je te jure, l'air est grave peuple congolais, l'air est grave. Yango na lobi mabele a Congo ezali a Patrice Emery Lumbumba, Alain Moloto, Cardinal Malula, Cardinal Echao, Bakanja Anuariti, Général Nguala Paz, Nabi Kazwa, Pase Lukusa, Dani Boteti, Eric Bolokoloko, Rosimu Kenichimanga, Thérèse Kapangala, les diasporas les plus courageux, Armand Tungulu, Mamadou Ndala, Mbouza Mabe, Président Kasavu, Président Maréchal Mobutu, Oya Renaka Peuple Wana. Oya sangi saka peuple congolais. Oya sala tu wana bozo mona. Ape sa rabiso kimia. Atikile biso ata kuka kusala nyosote. Me asala palais di peuple wana bovana. Bosala de palais di peuple ka moko wana. Stade kamanu wana. Botika la kotonga jamais ba stade. Boye baraja inga. Bokabele ango soki Afrique di Sud. O nyoso maréchal asala ki boteki bokabi bopanje. Moi je crois que ba Rwanda ba yakiba sakana na biso ba kokutana nango to kobomana na bino Rubero na Felix Tshilolo Buruk illettré ya ba illettré zoba matama mineno ka mbimbo matmutu muneno ka mondenge ya jaune epe na mbandaka kota wenji secret do na ko banini mutu na ebite omoni onengo za Tshilolo oza na ebite illettré ya ba illettré na ezo le kelanga bande kwa kitsa bovandi bana yinikin isa ise bozo tikela moto ndenge boy ateki Congo pe bovandi bozo ke na alléluia alléluia botiki Congo
bandeko tu ya kisa bozo préféré masanga Congo ekei bozo préféré ko kina ba pasteur ona tu baza ba traite ba mutombo mukuna walesa sikatenda Marcelo bango tu mutalingi Congo azate soki balingaka Congo bongaka bomona bango na stade te namona muta gagner Martin Fayulu po na binu ndeko na binu kaka po azamu luba a fabriquer na ba Rwandais o le bobo ya likambo na bokuta na Jésus mais boki ko soutenir okipaso bino ah Seigneur Jésus bino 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 ah ce Congo sale manga na liloba ya ya bino ba baba ba pasteur ona o ba bimsa magborodo bravo mais ce Congo sale maki ya nzambi Congo za bana bandundu moto bana bandu bona droit ya kobundela Congo bana ba Congo bana Sud Kivu Nord Kivu Kisangani Kindu Katanga Kinshasa Equateur na bande kuna biso ka torbite ke bande ku tuana ba mabe mais majorité na bango ce sont les traîtres ba tribal le lobo beteli Kagame maboko makambo non toko pardona kabinote le lo Kagame boko tsepe na stade Kamanyola bobo kanambe bobetele mabongo bobengi a partenaire na bino ah pona bo méchant les gens de IDPS bozaba méchant sera mela mo mai pardon. Peuple congolais, l'air est grave. Yango tobi ba Congolo tout bazana Londres, na Canada, na les États-Unis, na Afrique du Sud, ba Congolo bazana présent la pointe noire, Angola, tina loi n'est pas ya Laura Sokoko, na Gabon, Côte d'Ivoire, Gabon, Togo, Ouganda, Tanzanie, Kenya, o bazana bandeko na Bruxelles. Na Paris, bobenga bango bobi botika misala, rendez-vous le 17 septembre, na 10h, 11h, 12h, tozalawana, boya bino tout ba congolais, l'air est grave, boya bino tout, tomona makelelo ba tchora, tomona soba komonana, boya bino tout, ba kombata ba jeune tout, oyo bo sepelaka na mabelak, obitumba oyo, tobuni na bino sa fait lota. Bituma oto kanga miziki ya ba werera, ya ba jibira, ya ba redira, ya ba farira, ya ba iritiera, to kanga miziki, to bloka, sikoyo ole, to zonga Congo, to kono konsuri mboka na biso, to luka to bongsa beroporo nyoso, ya Congo ya bandundu ya katanga beroporo, eza kameme beroporo moko nasonali ya kitoko, to tonga aeroporo anjili kome, Charles de Gaulle, lokola itro lokola aéroport à sa 20e non bande kuna biso ya Kasai baza sima ya Félix Babino ba congolais ba kolina noté ba bazoba Félix ils ont no pouvoir ba ko sala rien Félix ke no négocier fou kamera kanambe ba kato ma petite ma sasa ba bazwe ba poil partout ba tie soko pa kuma mosa kanambe na butu andimi na yate kané Congo aza ne figira na moni imbécile wa kanambi lettre oyo azu avion en république akena ngona aterema ya Mugabe ye azotambola na mini Maurice jet po ba necessaire bande kuna yo wana me bande kuna biso asomo ya Kasai ba me bo asomo bokisi bubangisi ba congolais buza somo makambo busali Congo buza somo busomo na bande kuna mina teki Congo ba fabriqué akei mais bo vandi bozo absente ke Congo ya kende ba Rwanda ba tikala libela na Congo ti boku vivre makambo bo vivre te ngana remese ka ya lo aso koko na bima ki pamba te na kei na moni delegation na sepeli na zuba mbongo utindela kinga na futi na ba hotel merci mingi ya lo aso koko nzamba batlo ezali gero tozo bunda contre Congo contre IDPS. Le col à Félix,
tilolo, ticololo, illettré, il jase des faux bourriques nationales, au sali, il jase des faux, au sali, sécession, comme Moïse, il tombe à salaire sécession, au vu que mon bout à bout de toko boto la au Congo, aux alariens, aux akaoka et keko, y'a fiki, nos oka, nako bengone, n'est la mona mon sélekete, n'est la mona rampoukou, n'est la mona rampese, n'est aux ali. Oza mpousso, oza ako pola, Félix. Oza ako pola. Omonde mozana, oza ako koufa na kati na o. Yangwara tolobi, le 18 na tongo, to keneba sitting, 13, 14, directement to matana, place meze, place bako yamba, to osala sitting, yona ba pensi biso autorisation, makam noso bien confirmé, bo banga eloko mokote, cause na biso ezali juste. Le kola ba belge baza témoin histoire ya Congo, to si la nakaka awa. So y Belgique ko pandana e pandana. Bande kouboya, bokolia bien, boko sili, boke bolei, batu ba yaki bokolia, ya loga soko kwa zali, bo meli mwa ba koka mwa bier moko moko pase, boye na banzala, boko zonga na banzala te, fe bolia, ya loga soko kwa, ako sokipe na nyoso, et puis bah CD et bimi il y a beaucoup bolanda ngene na zoki ya ngona izine bah CD on eko ya lobby no mai bimi 2000 CD mais toya na plus de 300 parce que bah CD on il fait pendant que n'est partout ou ya comme avant a juste CD avant pour bobeta on a ba voiture na banda ko za histoire ya Congo ezali bible ya Congo ezali livre ya Congo ezali nouveau testament ya Congo. Musicien, mon gars, au salaire, à côté, n'a pas commis comme ça, mais, n'a jamais servi à travers, malobo, n'a la lobby, n'a qu'à t'en abandonner, mon gars, soki, boyoki, boko lingata, motomoro, idépe, sa kota randa, konote, boko lingata, ba traître, n'yon, sora, ba kota randa, konote, banda, konabinote, yangwana, nayaki, kouye, bisabino, ke, journée, et kouzala, kitoko, peuple, bobima, bobima, n'a que vous savez, nous, on a dit premier point, deuxième point, boyebi, que, Harry d'Hippolyte Kanambe, moi, akoma, mobali, ya Jeannette Kanambe, Harry d'Hippolyte Kanambe, bimaka, na Jeannette Kanambe, baza, moi, si, na, mobali, pour y pas, bah, Rwandais, zandeng, on a qu'à, n'est-ce Vital Kamera, bima, abimarana, moi, le kinae, moi, si, ya José Makila, Vital Kamera, bimanae, Serona Nyata, Vital Kamere pa Nyata, mais Kanambe, Abimakana, Jeannette Kanambe, Kanambe na Jeannette Kanambe, baza moi si na mobali, yango moni meme, na basusio ane leka, olivi le metanga yeko dekouvi, akena ko bela cancer a mabele, bo eza maladi, e ilie, nde konabiso a mosa kota na buzoba, yako kene pa ba Rwande, azalaga na ebien, ake ko zo a cancer a mabele, et ça passe ma carte dès qu'on a vu sur ma belle ndengezana likolo a cancer souci yo congolaise likolo mbongo na yo oké ko ba l'étranger étranger exterminé plus de 12 millions de congolais à mokolo pombo ba batutu ba obeminaku ba André Kimbuta ba général Kalumi ba général Etumba bango tout ba ko payer ba ça ba malade na lekane bisabino bolimbisangai ndenge na lekane bisabino ke Harry d'Hippolyte Kanambe, Kanambe. Banda kala, moi, azalara mobali ya Jeannette Kanambe. Et pas ba Rwandais. On a na zo, sabino, histoire fiable. Et pas ba tout ya ndenge wana. Ndenge Salema, et pas ya. Ndenge Salema, et pas ya. Et pas ya Vital Kamere. Félix, ipe, abimana, moi na tata, moi sinae, ba bota pe kizeng. Ndenge bazana, bango tout bazana ba chibao. Donc, mbo kezo tambola na malédiction, yango no moni ke, zambe a pinir olivile, mtoko kiko, ko se kaete men, ezali pasi, azalaki mwa si kitoko, azalaki na mobali na e, erike, asundoli mobali na e po na mbongo, alandirwa, siko olivile mbe, akena kozwa kanser ya mabele, bakata ina basusi wana, Kanambe, abimana, ana mwasi na Rwandese, mwana deyo mwaringiza babota bana misato. A l'époque, ya banayi kufana na Sozakom, apre ya Kimisi a l'époque, tango yiko refese, na basusi wana, olivile mba tomba malade, ndebo mwona kana,
olive limba za malade azande kunanga mwasi maza malade to le kito denoncé to koki ko bombate o te ki Congo zali traître ya mona ki traître na yo nzambe a pinir yo olive limbe ozali pinir o trahisse notre dieu o banai kolela ba arme comme marabi kolo ko sara bilanga nyoso ne zala ki farceur tala yo ana liwe kozo kala mingi te bakata yo mabele nyoso Janet Kanambi yo anana na ridi politique Kanambi libala bakoma mwasi na mobale officiellement yango moni ke Janet Kanambi akokali jamais kola kisabino mobali na kisasa omona zalaki toujours na forme na bango batuti et se na revesa kaye yakoma kosala suki peuple congolais l'air est grave. Peuple congolais mboka ezali kotambola na ba malédiction ezali kotambola na bato ya ikobo ba ikobise na ba kindumbise ife to bengana na senge na bino makambo na zoloba eza ba histoire vraie ya batuti batuti banengona babimaka bango na bango omoni meme kamere ya bimana mama na era bazanengi wana bazoka ngulu aboti bana ya ngulu bakobimana mama na bango mbo aboti bana bana ya mbwa bakobimana mama na bango soso aboti bana na ye bana soso bakobimana mama na bango meme libata ndenge batuti wana bazali batuti baza dangereux bauta na ilitre bakoti na Congo me Kagame okosali liboma na Museveni Congo ezali na tribu ya batuti te Janet Kanambi nakalisaki okolikolo bake directement cinquième langue qui na Rwanda. Bleka ou les kasoza mwasi atembe. Vous croyez que comme bouzou bande kwa kasai, ba politicien no soa kasai, boutye bango na sak na bino, toko lapide bino tout. Toko tike la bino mabile ya kou peuple congolais na kanda. Na koma na kanda na en. Na za komona ki na za ko ebisa bino makambo a solo, na banda kou na bino bouzou soa be emotion. Na za ko fungo na Nzambe utilize nga pona fungo labino bo se repentir ou le bo croire na ba histoire na zo bisabino ke Congo ezali dirige na ba tout fe mais bozo continuer théâtre peuple ya ndenge nini quelle sorte ya peuple peuple nini ekoki ko changer te ya lo raso koko peuple nini akoki mayango yo ya mwana peuple congolais makamo nazo expliquer bino soki to telemité soki to ningi Belgique koko depuis to banda kumba Belgique ningana te Belgique fait sentir communauté soit disant communauté internationale na mona na bureau ya communauté internationale to mena mona kaka bureau ya union européenne noga bango ba benga ngo ba occident oui baza ba occident mais mafio basali kundi make bakanga miso bamona ba imposer miso na vetitala ka bakinozwa en illettré vagabond moko boy botala kanambe wa bomaka muziro ra Désiré Kabila tanga kotika na kata kuona leli na kima na kena braza e pa général Dabira na sala 6 mois ya ona zebisa président Sassou pesa grâce na lek na yo ebi abundi ebele président Denis Sassou Nguesso bino tout bakulu tunangai bosenga grâce président Sassou a libéré général Dabira wana leki na yako kikoboma ote jamais ndenge na ebi na sala ki simo e pa général Dabira na bolingo yazana ngwe pa kulu tunaye grâce na yo komisi boy akoki jamais koboma yo na kombo ya bakoko ya ba Mariango abiba tutu oyo ya bakoko ya Brazzaville pe ya Congo président Sassou na sengi yo sala grâce au libéré général Dabira libéré alanda mwasi na ye na bana na etala mwana moko ta okufa na accident vraiment toza na besoin ya kimia ekota partout ezala na Angola na Brazzaville ya mwana peuple congolais tango na zoli kawa Nazuli kitake. Nazuli kitake mumbu na bino.
Tout ça, l'ambitouma, moi, c'est très sérieux, très capital. Où est le moment de distraction, tu es bana en Zambé. Où est le moment, bah, quoi, qu'on s'abîme, tu es bon, moni, ma camion, so. Où tu le bac est mon ami polélé. Yo, va dans la Belgique. Où va dans le Luxembourg. Où va dans la Hollande. Où ça, pembeni en Allemagne. Binou, tout, vous êtes conscient. Que vous êtes dirigé dans la papaya. Pe boza konsya boutique li ba Rwanda ezala be équipe ba supporter ba tutu bo vandi bo kanimiso ba melisa rabino masanga vini ya ba twa masanga vini ba to bogono prier misale zate depuis ba passé église de réveil comment l'église de sommet et ya na kata Congo na mona bona misala te on a très kufa. Est-ce que les coffres, ma société, tout, au mobout, à tika, qui est commis privé, ma teki teki ango, ma teki, ma terre, mo, que zanga, terre, place, ban, ma teka, tene de la gombe, ma teka, ma funa, ma place, au bateau, ma coca, y consacane, zala, rali, soute, mais biso, natan, on a biso, tu kouboum, oya, tsombati, na terre. Terre, on a tout ça, la mouba, parc. Oya, somanda, kwa tu as na terre. Otoninda ko place zala ki balabala tokobuka po zala ki conscient oya toninda ko na ye na place ya l'état oya teki mabele ya l'état mabele ya koteka te bo teki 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 bo kongolais na grosso maganda ko na Beirut na Liban kongolais na grosso maganda ko na Inde. Yo aussi ma belle ba te ka ngon ata to na ba poto wa ata na ba France na balon u bando so ma belle ka ngon u boko kuta ndako moko boy batonga e osomi no kanda ko ma belle te ma belle ba te ka te bo komiti na ba école na ba itaga na ba zo na bani bobomiso place ba nyama ozu ba nyama no ko tsa ona kinga kati. Kingakati et koko ma parc et sokoko, tout ça koye bisabino, vérité makambo et gosale malobi, kingakati on est comme ma parc et sokoko. Et koko ma parc et koko ma abattoir, place, tout ça là, ya l'aura sokoka gosala, marché à mounene, ma chambre froide industrielle, place ma toubako, sombakabambi singolo, na carton, moto, na carton, Mengusu na karto, pona ni toko ki koliate. Se kaneva. Tuzu koka koliate. Se kaneva. Thompson is, ekomi rich. Matembele rich. Tomata muma rich. Se kaneva. Yo jen ozo talangana kisasa. Ozo prefero melama ya lobo. O defa mapa, nanguba. Ti travay pa. Pe batuba zo nyoko la binu bo zo talabango. Fara fara. Mes frères, besoin conscience. Besoin conscience. Bande konanga ba congolais. Besoin conscience. Conscience. Oeza mouma, na lobi na bino bokote. Bokote déjà. Na lobi na bino l'air est grave. Bon comprendre que l'air est comme grave. L'air moutouno sa comprendre. L'air a sonné. Moutouta moni l'air a sonné. Il est temps maintenant. Ya ko débarrasser. Na ba occupant na ba accompagnateur dit yo mon na bande kwa souda ba tele mimbabu Égypte Tunisie Burkina Faso Algérie pe biso Burkina Faso pe biso ba kongole to vente aux la Jésus d'auto zila Yesoya na David na Samson na Daniel na Joseph mona na Jacob. Na Jacob, na Eli, na apôtre Paul, do ba pasteur congolais, o le bébé sa peuple ke, to bengana bapaya, to récupérer mabele zali loba ya Nzambe, me bazo sa batouke, si Jeza ye, Moïse akoya, Abraham akoya, bosa melakaka, baso ma David eze lengi, to ebit, o Samson alalaka pongi, Dalila Sukoyo, Azalagi Mouta Gaza, ya Palestine à l'époque, a que sa gouverneur que Balobina David Ebnani Samson Ebsinga que
makasa beta kana isasuki yango bakati toyebi ba histoire to esale esale makuna na Congo histoire ya Congo za kimbango yake akufi asale 30 ans na prison mama ki pa vita batumba na moto ba malula ba lemoloto ba fro po zabalubi soki yoebi histoire za na sa makolo na ote ndege ni okulutanga histoire okutu yo vivra yango te Barabe bana écriture na bango ba charabe. Yo se ba France colonisa ba Algérie. Et colonisa ba Tunisie, mais ba sana écriture na bango. Ba sana oya bango bonzambe. Ba respecte ka prophète Mohamed. Soko ke partout, même Jésus ba respecte ka partout pas barabe. Mais écriture na bango ko boto ba chinois ba sana écriture na bango. Ya ngomuni baza for batungi chine na kishinwa eh ba japonais japon batungi japon na kijaponaise eh bata dubai barab qatar kuwait iran talanze ba amerike bazobunisa bazoko kate ata bazo pourquoi baza ini Baso batte la mabile na bango, tango ba iranien, ba irakien, ba livra ki Saddam Hussein. O moun nenge mbo keke, nzamba ko opa sabino lidera ta mabe, bo tika, bo zaranande konabino, bo yokana, bo bo mamoto, bo fungola ka ba porte te, tala neto, mobuta kenay na ba maladi na e, ba tiseke de tse a lokuta, lokuta, opposition a lokuta, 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 tala mbo ka nenge keko suka. Po mensonge, Mboke tambo la kana lokutate mes frères. Mboke tambo la kana amour. Sala politique ya bolingo ebake. Nga naza. Koma. Nga na ye pona vivre. Santate. Na sala. Pona tika malamu. Bana nanga. Ya bana nanga. Bakuta diya fondation. Me bino tubo ya kana batise kedi ba bomboko ba. Bate bile bile bu sala kiona. Bobuka fondation. Papaya ba moni ba koti ke porte tout ya kufumwa malel ba koti poni bo wela ki ba intérêt politique ya intérêt personnel et marche à côté tout moni ba France tout moni le lo Angola botala Eduardo avandi na parti na yatuni nana ko tia koza la candidat Jean-Laurent Jotelem ba ken election Laurent Jaleki Yaya na tikeli ye, ya za ko continue, na politique ya bien, ya respect ya ba tete, ya ba respect, tala lelo Angola. Guerre si so na 2001, 2002, sur combien, mais kino mona na Angola. Eh? Ya loga so ko kazo fourni Angola, 450 tonnes ya poisson, eh? Bilanga, partout. Tala ba balabala Angola ba 1000 km ba 1500 ba 2000 km ba bouquet aéroport aéroport zo koma ba osala ngoka roasi c'est l'amour mon frère c'est l'amour hein Lorraine tu peux lobia kokende mutu musoko ya akokuta bolingo amour koya tozi pouvoir il faut la la basi tout ya mokiliayo obimana basi tout Oye mbongo ya leta, okomi na ndako 20-30 uka kamele. Tango azalaki azalaki na 26, vila, ateke, azongi lisusu, ayibi 15 milyon, abandi kosoma ndako na banyangu. Kongole avandi, hao beta dami, yoka Kongole. Na leo pion, bazo yiba bino, bazo torture bino, Basui milie bino bakon. Soutou bana inikin, ba fande. Baso zilatanga klasi, bazonga. Yokuta, ese ba ronde ba yaki po bapia bino demokrasi. Bo yebi lelo bien, ke batona tu baza ba kriminel. Vous croyez ke na demokrasi na bik, ne ba ronde ba kotikra bino. Yaon ba fabrike Félix et Tchilolo. Ba fande basui pouvoir nos. Ato moni men da za ministre. Evariste Bosa baza ministre arimo bolando ba nomi onate bona baka ba petit na bango kaka ke bosa la bomen
na biro biro za na ndako ba ko sa ba dossier ba ngo bazaka ba figurant salaire yé soki ba zora 20000 ba vu moi 5000 à 7000 ba petit ba ministre wana y étiquette ba ngo ba récupérer mbongo na bango do ba sali ba doublante ba doublante. Peuple congolais, réveillez-vous. Réveillez-vous, mes frères. Réveillez-vous. L'air est grave. L'air est grave, mon frère. Mais yo, zoba ya mobali, moko vanda na France, ou bien na Belgique, na Londres, ou zoba boketa zo finga, ou za maele toza liboma, ou ya poto ya libela ya kole, ou za zoba, mboke ke, mboke za dirige na bapaya. Mais kende, ou le beau gangaka en Belgique, en Londres, en France, Félix et Tchilou. Mais beaucoup nous sommes mis ça là. Ngaï, oh, n'a commis président, ben, y'a l'aura soukoko président, qu'on, kaka, a commis président na midi, deux minutes, na zo salanaye, na zo salanaye. Oh, Jean-Pierre Mbemba Zui, na zo salanaye, Martin Fayoulou Nengazana, oh, a commis président, ben, na kounou salanaye. Donc, et, mon sou, na roula matelabino, là, on dirait, on dirait, na kanga ba valise. Na linga rapotote. Na linga rapotote. Lo ke vane singa bitumba. J'aime pas, j'aime pas. Na linga rapotote. Na zo vivre te. Na vande a kapo, nzamba tchenga, libanda, na vanda. Na zaraki na souci, na souteni, Marte Fayoul, na bina zo zonga mboka, na kreye bilanga, na ngana saba, na zonga mbanda kabandundu, na kreye bilanga, ba tere zebele, na bazambi zebele, na pesa batu misala, bulule moko bo zoba zoba, molia fufu a maya kalisike, kongweza chibelebele, na lumba lumba na fufu a kakoto, ake konegose na ba Rwande, po ba Rwande, ti zoe, sko zoe a komi gouverneur Rwande. Botala nenge pobino bolinga ka France. Moi je m'fous na français, angolais tonga mina français te na ki portugais. Po baza colonie na ki portugais bino boloba français. Depuis bozala ka deuxième pays francophone au monde. Deuxième pays après la France, autoroute société te. Bana batina lelo bata francophonie, bana na bino bazo tanga classe na mabele MBS. Oh, deuxième pays francophone au monde, bana bazo tanga, na mabele, oke na mbanda kana basoko, bana batanga likola banda ko Afrique Congo na se abibale, bana bana bakayete, ba livre zalakate, eh? Oh, bozo tanga na ba français, boza malade, au monde yo, oza malade, depuis otanga classe na Congo salanini, o salanini, yebusanga eloko kreya, mboko ka mbanda ka, corbière et salakate, bakelo kunda bato na pousse, hein? Bandundu, mbanda keza na morgete, bandundu ya na morgete, bakongo morgete, kasai morgete. Depuis bovani on a na barwande, bo salini, ba José Makila, bo zuwe, moussalaka kouyiba, ozu moi si José Makila, o somele quatre villas, zo bato kozo malade a sida ya mabe. Zoba moko boui. Hein? Jardin niala, jardin ya kitoko, banzeta nenge na ndenge, o le botonga botel, ya kitoko, ba tourisme baya, ba tu ba devise kota na vila mbandaka, bozi bo pikolo, eske boza batu. Hein? 32 ans ya pouvoir, mbandake koma poubelle. Hein? Na pokwa boui, ba midi boui, mbandaka kok la tivine. Eh? O biso totanga ki na batanga mobutu wana, totanga de gans afe, na tongo bokei, 14 bis ya bas este ka ba savien, e ko zwa bine zongi si bino nandako, ngana otanga na steya, peme na tene, atene na nanzela kota a parke, plas ba komaga yoka gyo. Eh? Biso totangi na ba laike, eh? Totangi na ba ekolo eh, salongo, totangi na ba ekolo a protestant, eh? Ozo satir ke bobimi moi vie ezalaki bobomi tout toloba toloba te peuple zo vivre te motakufi na mbandaka lelo ife bo kunda elelo eh bosali serke ya mbangu mbangu po akopola eh quelle sorte a peuple eh do infirmier komi docteur assistant ya infirmier docteur yozana erni ba pension ki sa maladie mosusu
C'est ça, Batubazo Koufa. Santé Koufi, éducation Koufi. Félix, à ça là, il jase des fautes aux autres, il a ma berge. Ben, expliquez, Bissot, moto à ça là, il jase des fautes, aïe, qu'on nous canne la carte à Belgique. Hein? Pour Boulba qui beaucoup l'année de Boukangaï. A même si réputation, il école n'a bino katan. Boutala batoa l'okoutan, famille à l'okouta, ma songe, na ma songe. Boulanda ba discours à tata, naïe, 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 maman, na bango. Te peuple congolais, ce beau fungwa mité, boza peuple te. Ce qui vous a dit, makambo te, boza peuple te. Ou bien tout ça, ma nyama. Ndengeni ba pigeon à poto, balé kama congolais, na maël. Pour pigeon à poto, dit que l'éducateur rangay, na 15h, na a collé à map. Mona, pou, ba a collé à map. Ndengeni ni, ba reke, ya poto, ba dit que na 12h, ba collé à, ou mona, ba moto, ba koumo sauté, pour ba pèse à ba mombis. Mais bino peuple, ba zo koso, se kanevan. Boso mona, pina ke, yo diaspora, au tipoto, au kiti, batikio, au ngobima, c'est que, tout n'a répété que, depuis ton pesa, c'est qu'à $5 ou yanin, et c'est qu'à $5 ou anana braza, ba pesak, na Sénégal, ba pesak, na Kenya, ba pesak, na Uganda, même na Rwanda, kuna ba pesak, lelo oyo, yo Félix, zoba moko boye, elongo ka mumbuya ba sale yango ikula, ikula ya, ya Mosaka elongi mabeta nge elongi komi kinge komo kasa boxer oke boxer te likola kolia ba mbwa izutara na kasai na kuna na chikapa peple kongole quelle sorte bazo roule binu bazo kosa binu moninga no azo sakana no mozo mona bazo koso pinda boye me ufani na onye avion ana ba Rwanda Air Rwanda ezo kota ka ba Rwanda ezo nga ka vide hein commande so na zone direct na sis peuple est-ce que tout ça peuple ya on a bi motako ya les 17 ité bobi bokomi ndok na na besoin ba ndeko kasai o baza contre ndeko na bango Félix pour mboka mbato ko tumbango te nana pezo na bino bande kunanga kasai nde kuna bino ateki mboka il dirige rien il contrôle rien il maîtrise rien kanamba kete kanambe motachande kuna bino wana parlement ena maboko kanambe sena na maboko kanambe ba gouverneur Gentilingobila moi si na ye wana azali leki ya rubero pa bimaka na mosa Gentilingo bilo a pembe tuti c'est ça ba tuti ba pesa ba es basi na Congo bazangi ba tuti ba ko pesa no ba bozola na bango nani o kofia lo bake na kata Afrique basi o ba de o ba leki o ba kongole ba di ba tuti ba leki ba kongole na kitoko moza maladi ne konanga e kofira Osa malade, pour nos balalia, il fallait que nous yopo que nous avons ça touché. Ote nanda pour le lagalia, mama di Diston, mama Don Piero, il fallait que nous lunga mosca à Rwanda kuna au balo ya nae. Ya on moni de bande kuna ngai na ya kawa pour na kufungola binu beaucoup manda bolinga mabile c'est la parole de Dieu, mabile zali te ibanga montre. Yibangai CD yibangai jipo ya rola sokoka zo sopela ngapora okangayo me kuyibanga mabilete uyibinga esprit uyibinga bomoto nangai babotolio mabile babotolio bunzambe nayo même osali ba fete osali neto sala ki ya davina tuzo sala ka pri mwana hein mabile za sacré. Pendant qu'on a comme moi problème parce que portable les a trop chargé, mais après Betumba toujours zoakaka uniquement portable ou ils ont uniquement pour la télévision ou ils a trop chargé comme il trop faible bolimi ça on est zoakata rendez-nous là y a le roi sur le cas bagui trop cher non trop ça portable trop cher ordinateur bureau puis y en a drapeau à Zaïre Nassima na bokoto toujours les cabots drapeau à Zaïre Zobeta. Tobano zungisa, tobeti nze mwa bokoto, tobeti
Zaïrois. Tobano Betangosko Zaïrois dans la paix retrouvée. Prépini, nous sommes Zaïrois. Toba Zaïrois. Mboka li babe ya Congo, boko zoro, rubero a sali, telonga rubero. Okasa moto gize sala accident na makele, e mema gizelo, karusera moto gize, e kbe na maya makele, ta rubero, telonga kamere, ta kingwa kamere, okasa morticere ya Vespa. Moto mumba kingwa e binaka, zoba zoba farse, pebino ba mama awa ya Bruxelles. Les lobos komi ko soutenir Kamere, likolo ambongo, boteki Congo, ba vide zali, makambo bosali Congo, toye bibino, ba vide, loka biso toke na Congo te tour pe zali, celui qui tue par l'épée, périra par l'épée, tout tard, dans tous les cas de figure, loka singa na koza na ya na sentiment. Gaza la gana sang, soko teki Congo, komi ennemi nanga mbala moko. O komi ennemi nanga e. Bino tube tali, ba moi je mafuna, bino. Bozo nga na Congo, bozo misala, kara makele na internet. Bokoma na interesse 1, bokoma na interesse 2, bozo nga. 9 mois yango, oye bo kolobela kabiso ba chilou ba na kat internet. Bozo nga. Bouti que la bison poto, tout ça, avana qui réfugié, bozonga, bobunda qui prend de konabina, comme à Mokondi, bokende, boko no soukoura bakale soa kanambe, na bakale soa moisi na e Jeannette kanambe, kanambe na Jeannette moisi na mobali ya makasi. Peuple congolais, est-ce que bozo comprendre ma kamona zoe sabine? Bouta kate, mais après, Wayambo yagi na raison. Merci Wayambo. L'air est grave. Bokoto, yalora sokokonde makambo. Honorable camionnette mbola de Sandafu Mukimbang. Honorable camionnette mbola Achille Mboyo na Londres. Achille Mboyo na Londres. Papa dans son États-Unis. Tozo bunda bitumba oyo. Isaya blagite, bande konangaye. Bitumba ou ezali ya mabele. Kozo emosyon nanda koute. Le 17, yo fana gana belge kozo ben nga polani. Po yebi verite. Ke le 17, fena senga konje. Na kosa gastro. Na kokene mustrate po eza. Likambo a mabele a Congo eza anje. Mabele a Congo eza anje, mes frères. Mabele a Congo eza anje. Traite. Apegi semino kagame. Ba fabriqué en diminatek azo pouvoir toi pensa me pa barwana moto ndengo na pe bovani na ndako zo tuna nga yo jeune ya 18 à 20 ans o le lobo sa intégré na technologie o le lobo zo ba diplôme boza ba diplôme na ba France na ba Londres ok lobby bozonga bo créer ba entreprise na bino bo développer Congo ndenge ba chinois yo ko se banane ba développer Chine c'est le diaspora. Banani va développer Inde, c'est le diaspora. Banani va tourner Dubaï, c'est le diaspora. Baïra, c'est le diaspora. Tala Nigeria, c'est le diaspora. Babi Marapona Koko, côté Kala Libandate, un diaspora. Mission na ifena zonga, na construit, na komisa. Nengo zolu la Antonium, nengo lula ka Tour Eiffel, nengo lula ka poya London Bridge, ezaya ba Mindele. Kenda komisa échangeur. Locola tout refaire comme ça échanger locola Antonium bobongisa ngoba tia ba restaurant babongisa ba restaurant hotel il servi pembeni na ba fikini bozui fikini mobuta somba biloko to fikini bino mamuto bo piaki fikini ezalagana na Bruxelles ao mobuta tia kya mutu na fikini taunga na yaki no temba naka fiki makamona mona kana na garde du midi non c'est ça là qui biso mo ba congolais soki moninga toninda ko yo bomi o komo le la lesusu atam motam batona ba okende botika bobuka bandako na mangote botika po ndako na za ba mbongo to kotekela ngo bana mboka kaka to kotekela ngo be étranger te to kotekela ba to ba ofungula ba société
va créer ma société, ma bouki, ma sali, ma société. C'est ça le développement Mboka. Hein? Mes frères, les 17, na les 18, ils allaient ville morte na 4 Europe. Boyoki makamo na lobby. Boyoki pe bozo yoka. Hein? Mokolo batme a koufaka misu. Jésus a su potopota tcha. A mon apon a libela. Mendeveni yo na ye na ye kuna ozo monate. Hein? Yo pina congolais, un jeune. Hein? Ozo ka ngai. Ngale mtu na mokolo na papa na botibana. Hein? Magre nzamba zo nyo angaka na zo ngaka po. Libana na ngai na kate zaka bo mwa na kaka po. Il fait la vivre, il fait la vivre. Hein? Ouais, mais il fait la vivre. Hein? Fait la vivre. Fait la mon libération au Congo. Hein? N'a tête en Angola et pas à l'aura sur Coco, n'a qu'à Braza, n'a qu'à Gabon. L'obito, y'a pas Bercy, va dire, beaucoup mona. Hein? N'a outé qu'à la musique, n'a pas de poney sa vie, n'a pas, mais musique, y'a quoi édiqué, bino. Musique, y'a pas à pas m'batté. Donc, si ouais, m'a quoi bête à boire, stade plein. Message c'est ça nangina mais ma peuple congolais ya on a memi bino na civisme na bolingo ya mabele amour na linga bino mingi ba congolais pour le lobo komisa nga moto ya on a boya tout na boya tout talakaka na tika ki musique na 32 ans mais lelo 22 ans tala 54 ans na sacrifier vie mobimba. Na tika na tambo la kana makolo depu na ya na abone makaka. Abone mana nga ya metro. Ya loka soko kwa kinga mawabi. No. Wayambu. Nazozo a solisona. Se fini ya kotele maka na bare. Se fini. Nasombelo mutuka na yo. Ome maka. Ke mwa kolorati. Mwa batwa. Ozongi ugare yango. Wayambu sali mingi. Merci na haro la soko. Hein? Po non na mono batalo kutaka ba congolais makambo bo fabika rapport nga na bato busu bazo kosaka makambo oyebinga ite muzule kaka ko sa base na yo okosa boketu waya pourquoi ngai na likaka na ebisa bino vérité so na zo eloko na bombe la binote na bi peuple congolais bakabela nga na bo tango na ebisa bino album ekobima ebimi hein album ebimi. Il y a le rasoko katini mbongo. Hein? Aftini mbongo album. Mardi, batobazan album to kaba. C'est ça le combat. Nga naebi lo koutate, peuple congolais. Naebi lo koutate. Naebi lo koutate bako sakate. Nagasi na travale, na travaye na yalo rasoko ye moka zomon. Soki naebi si yalo boy, boy akomona, oye moko pazo sepe. Naza juste, naza. Sainte parfaite, mais na sala est fort na vie nanga ko zala juste. Et loko na boya mouibi, na boya lokuta, na boya idolatrie, na nga moto a nyoko la moto, te so zo nyoko la moto, ouze ennemi nanga direct, soko zo mona moninga oya zana cher ukayo, ouzo profite de zo nyoko le, non, c'est fini, arrêtez ça. Ça c'est la force de Boketu Wayam. Yangomoni bobundi singa bino tout bozindi lelo bokoto l'air est grave nyati bino l'air a sonné nyati bino il est temps nyati bokoto l'air est grave l'air a sonné il est temps 4 nyati pep 5 et kani masoloti na libération à Congo hein oh ngaza nzambe ma force vient de l'éternel. Merci tata Nzambe ndenge opesa nga sagesse. Pe loko to opesa nga peuple no bayambaka ngo. Hein? Ya mwana peuple congolais, ya loka sokoko merci na kende ki kane na lobby. Na sali musala oyo lobaki pe bato tu na makasi baye. Équipe d'avance se vani na hotel, bokomona bokoki, bokokima. Ide peso osakana na Congo. Idepes, ozo sakara na babu, bandeko na nga ya ba Kongo. Bitumbeza ya bandeko ya ba Kongo, ya ba Kasaye, obaza kontre ba Rwande, na makambo yo sali, na ba Kongole ya Bandundu, ya Uvira, Bukavu, Goma, Butembo,
beni bunya isiro kisangani yalokotila kindu manyema katanga Equateur Kinshasa bongo to mona yo biso ba congolais pour moi économie ya Congo 10 milliards de dollars na une année bino depuis boya bon qui pas kanamba komiso na 37 milliards Congo tina le lezala kaka na 4 milliards yo Félix Tshilolo au tie bidia beti dia ba mettre sur 2 milliards armée au futa bango ndenge nini na éviter. Et puis, bon, mon anwa pinamboka, 66 ministres, peuple congolais tabino moko. Mais bon, soit kandako, bakinois, banakin, nana lokibino, 66 ministres, mais bon, je l'ai côté. 66 ministres, depuis na tambola monde entier, na mona no makamba bote, kaka na Congo. 66 ministres, mais bino bon, je l'ai connu. Oh, tout bon, tout le monde est à théâtre, à théâtre, à théâtre, à théâtre, quand même tout le monde est à théâtre, à Monoko, à Inga, à Mama Linga, à Ibali Mondial, à Kokodioko, à Tsasu, quand même, à théâtre, à ce qui vous dit quelque chose. Mais oh, il y a un théâtre, 66 ministres. Bino boko zwa nini pe na kat occupation bazo renforcer ba tout chika ko renforcer hein bazo renforcer koto kuna na kota ozayi bambororo boebi ba chamo e kota ba utina ba elitre kuna ba ya kokota na ozayi ba vaire Congo mes frères. Bon comprendre ngai ko bon comprendre ngai quand même fait bon comprendre ngai di maso ya ora ya tata Nzambe hein mutakubika babiki sakamboka na vérité babiki sakamboka na lokutate ba faux prière o bokere na ngomba mangenge esaini boko je n'ai pas nan passer la mina memi na ngomba mangenge po esaini. Mais il y a une vérité qui est dirigée par le Rwanda. Parce que dans la Bible, il y a une vérité qui est dirigée par le Rwanda. Si vous avez un Zambé, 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 vous avez un Botikeli ba Rwandais porte, bofungoli ba politiciens na porte, botikeli ba passer porte, arbaniateli bino, bokomi bilanga, ba febri bino, ba bomi bino nzala, o le bon comprendre ki bon, luka bato ba bayaki na 1997 na mboka la biso, ba memi biso na ba ventilité. Toke pa Jean-Pierre Mbemba, ba boy, Tshisekedi ba boy, na mona Tshisekedi wa bundela ki biso to tamona na ba match. Tozo bunanaye akoti na kata complot ya boki ya ba Rwanda po ba faiblir biso to tika na esclavage mais bovani yo pido na kisasa bovani na Kingabwa na Barumbu komi na kisasa Lingwala Gombe Kasavu Ngiringiri Bumbu Selembao Bandal Kitambo Mbiza Devo Mbizi Peni Mbiza Pigeon, Telecom, Cité Mama Mobutu, Mongafula, Cité Salongo, Rompwengaba, Masina, Kimbanteke, Njili, Kikole, Maluku. Je crois, hein? Bozozi la nani ba libere bino mboka. Bozozi la ba nani batango baza wapi. Tozo kokate, mais bozo kufa na tifoïde, bozo kufa na malaria. Bozo kufa bolali na bafulu mbula soke beti ba karnivo tu etonda maye zo beta mire zo buka mweme bozo mwona bango bozo yivil na bino koba na masavko na dibongo natra chiko bima bo bima na gombe wana kota aposa botike lango ba Rwande bo kimi vil
bokomi na cité komelaka masanga. Il est temps tokokanga ba terrasse tout. Il est temps tokokanga ba église. Bano bakobotama na 2020 na avant tokoma de tosi sa 2019 oyo bana na bakola na tapage te. Tapage nini bana nini bokuvanda bo église alléluia ba tokokele pasteur ata mozala maye ba tokokele musala lerni ba to bakulala lerni ni bana bakula mukalerni ni bakokene classe lerni nzambe yani ata ni Israel ango Israel yo razo bunda kana Palestine au bunda na Syrie au bunda na Liban na Beirut kuna na ba Ebola na ba Iran Paul kaka akima espace akima me bino ba vaire bino pe moto envahir bino bozo mona bango bato ba bomi bino bozo mona bango bozo bango bali ka mapa na na ber bino boli ka maya lobo mai boye otesik na lipa mukokoli omelimo anguba ovana journée le kier jusqu'à quand boko comprendre jusqu'à quand il est temps mes frères il est temps hein. Il y a entre les 17, Boya, tout ce qui va diaspora tout au bas en Europe. Diaspora tout bas en Europe. Tout ça n'a besoin de nous. Hein? Tout ça n'a besoin diaspora les 17, ne tout ça peut être nos programmes les 18, qui n'a fait n'a pas. Boya est belé, est belé. N'a mon abolingo à Congo. N'a mon anan. Namona bolinga Congo. Yangona merci mingi bandeko tubola ninga na Facebook partout na monde na zozi labino le 17 bozo ba CD gratuit bobeta ngona na kata voiture ya lora sokoko nzambe abatela yo merci na nyo sosali délégation se komakine l'équipe d'avance na tiango dija bangona hotel merci na honorable camionnette mbola merci na chimbo mama Didia Suta. Ma bolongo yinda, merci na ya Laura Sokoko, comme prévu, merci. Zambi abate la, on a invité, soros okene kote ya, kote place ba ou pompe essence. Ya Laura Sokoko ne makambo, eh? Ya Laura Sokoko ne mobali, akubata mate, di. Ya Laura Sokoko abanga yoyo, ya Laura Sokoko, oso souteni boket, mais oui. Abimisa album nanko, ya Laura Sokoko asomba pe jeep nanko, semene zo ya kaji. Na wola kisa, bino ta ya Laura Sokoko asombi, boko ka paso, boka nanote. Bino boka se nga na ye, kotika bino na mokili. Do batiste la bino batongi na mbonga makila, bozo bete la bango maboko. Do vina nga yfere se fon, ya Laura Sokoko, abi avape de san, boko zo binanda kou, bina mikanda tu, bozo. Waya muna pesyo ndako yo. Isaya yo, ah ya Laura Sokoko non. Ah na mona bato depuis na bunda bitumboyo. Ah depuis 1997 2001 akimi na Kebraza. Na mona na moto boite. Azwa conscience ni di masoya bolingwa mboko c'est millionnaire. Ndeko nangai na zoro ba ya Laura Sokoko c'est millionnaire. Son alaxiba a tourné motel na ba braza le cola soza comme c'est grand pétrolier aya katina France et pas chef à Total na bangi tabi tanga kombo na ngai ba okera na ngai wapi yo moni ya Laura Sokoko ko fuka mira kanambe a ko fuka mira Rubewa ou be Félix Félix aleki ya Laura pe na mbongo te et l'autre côté Félix a ki a koli a mboko mela whisky je vois c'est pas Chantal Kazadia. Au tambo la boue, tricot moukouse, demi Dakar, ma poil, tout et son monana. Naba sandal, mon basket, mon. Trop bang on a mon le bien mal à qui ne profite jamais. Yalora Sokoko n'a mis zoa avion na yo. Ce Félix a tombé la jet na yo. Kendo tout à Félix na mata mon au kambimbo. Luka mundenge, tout à ebeta ma coffre na Nicolo. Trop c'est trop. Yangwana merci mingi ya Laura Sokoko. Tukutane lobby na 21h30. Lundi na 21h30.
Et puis, rendez-vous, donnez de l'histoire le 17 septembre. Tout coup de la vision, tout n'apporte un ami. Merci à Laura Sokoko, merci Bamignon Obola Ningaï, merci Papi Gen, merci Steve Manungeli, beau s'abonner, beaucoup totif, depuis tout dans moi, mis les coquilles dans nos têtes, et belé, bah, Congolais, vous en France, na Londres, na Canada, partout, na Kinshasa, beau s'abonner, na télévision, na biso, Bokoto TV, Bokoto TV, c'est tout. On s'abonne dans le coin rouge. Bon s'abonner, mes frères. Bon s'abonner, bon s'abonner. Hein? Bon s'abonner à la télévision, na bino. Hein? Balasima, bon comment on a la molette, bon comment on a rapide, bon comment on a batté, fait dans la France 24. Pour après, bah, fait de l'équipement, non, soya, l'aura soukouka, son bango. Ok, merci. Bon la malamo. Makila, bah, quoi qu'on a mis sur Père Yézou Massia. Et battre le peuple de Dieu, et battre la paix à l'aura Sokoko. Merci, Tokutani Lobby, na 21h30. Ingeta.